Mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs internautes, bienvenue dans votre chaîne Joyeux TV. Rubrique religieuse. Désormais, vous allez commencer à suivre notre rubrique prédication de notre papa son éminence, désolé le Mpungu Isaac. La prédication d'aujourd'hui, c'est dans l'occasion du mariage du révérend apôtre Mvula. Nous avons décidé désormais la rubrique et la prédication, juste la prédication, il y a papa Nabiso. Suivant. Na Congo Yankolo Yahweh, son éminence le premier souverain pontife, à côté Yabiso, Liloba, na Genèse, Mokapuyami Balé, Nzela, Yazomi na ya Mwambe, Kino Tukumi Balé, Namine. Genèse, Mokapuyami Balé, Nzela Yazomi na Mwambe, Kino Natuku Mibale, Naminei. Genèse chapitre 2, du 18e au 24e verset. L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit isolé. Je lui ferai une aide digne de lui. L'Éternel Dieu avait formé des matières terrestres, tous les animaux des champs et tous les oiseaux du ciel. Il les amena devant l'homme pour qu'il les avisât à les nommer. Et telle chaque espèce animée serait nommée par l'homme. Tel serait son nom. L'homme imposa les noms à tous les animaux qui pèsent aux oiseaux du ciel, à toutes les bêtes sauvages. Mais pour lui-même, il ne trouva pas de compagne qui le fit assorti. L'Éternel Dieu fit peser une torpeur sur l'homme qui s'endormit. Il prit une de ses côtes et forma un tissu de chair à la place. L'Éternel Dieu organisa en une femme la côte qu'il avait prise à l'homme et il la présenta à l'homme. Et l'homme dit, celle-ci, pour le coup, est un membre extrait de mes membres et une chair de ma chair. Celle-ci sera nommée Isha, parce qu'elle était prise de Ish. C'est pourquoi l'homme abandonne son père et sa mère. Il s'unit à sa femme et ils deviennent une seule chair. Yahweh Nzambe alobaki ete ezali malamu te ete moto azala ye moko na kosalela ye mosungi mobongi na ye. Yahweh Nzambe azalisaki na mabele nyama nyonso ya mokili pe ndeke nyonso ya na likolo pe ayesaki yango epai ya moto kotala soki kombo nini ye akopesa na yango pe kombo epesaki moto nyama moko na moko ezalaki kombo na ye. Moto pe apesaki kombo na libwele nyonso pe ndeke nyonso na likolo pe nyama nyonso na lisobe. Kasi musungi mobongi na moto mozwamaki te. Bongo Yahweh Nzambe alalisaki moto pongi makasi mpe elalaki ye alongolaki mokowa moko na mopanzi na ye mpe azipaki esika yango na mosuni. Yahweh Nzambe azalisaki mwasi na mokuwa molongolaki ye na moto mpe ayaki na ye epai ya moto. Moto alobaki ete oyo ezali sasa ipi mokuwa na mikuwa na ngai mpe mosuni na ngai. Ye akobiangaka ye abiangama mwasi
jambe ye akamatami na mobali yango wana moto akotika tata na ye mpe mama na ye mpe bakosangana na mwasi na ye mpe bango mibale bakozala mosuni moko. Matondi mingi na kambo oyo silikopesa biso mpona koyoka eloba na yo osilikotanga makomami na yo ezali kule ekobima na monoko mopakolami na yo ebima na kule nyonso. Yawe esala na biso yango teya biso yo mei kongola mpe mitema na biso mpona koyamba eloba na yo po ete topambolama na nzela na yango na nkombo na yo mosantu tosengi bongo. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosantu. Na nkombo na nkolo Yawe matbana Yawe tosili ko loba na Yawe tosili koyoka Yawe na nsima ya kosala banyama nyonso mpe bandeke na likolo mpe alobaki ete ekozala malamu te mobali azala ye moko sengeli azala na mosungi. Yawe asali banyama nyonso mpe asali bandeke na likolo mpe amonaki ete yemei mobali apesa kombo na banyama nyonso mpe bandeke nyonso. Ezaki nzela mobali apesa kombo na banyama nyonso mpe bandeke nyonso. Yawe alingaki ete mobali azala ye moko te po ete kozala malamu bongo azala na mosungi mwasi mpona kosunga ye. Alalisi mobali pongi, pongi moko ya makasi penza, aloboli mopanzi ya mobali na mipanzi na ye. Asali yango, abongisi yango, asali
mwasi apate ya mopanzi ya mobali. Mwasi ya salami. Yawe amini mwasi epai ya mobali na ye. Mobali pe asepeli. Alobi ete oyo ezali mokuwa na mikuwa na ngai. Oyo ezali mosuni na mosuni na ngai po ete ye asili kobima mokuwa na ngai na mosuni na ngai. Mobali asepelaki mingi. Yawe alobaki ete Yawe azali kokoba koloba ete na bongo mwasi to mobali akotika tata na ye pe mama na ye pe bango bakokoma nzoto moko. Na bongo mobali ko mwasi akotika tata na ye pe mama na ye pe bakokoma nzoto moko. Sikali te na biso ekobima. Kombo na kolo Yawe ezali komona na mingi. Mobali abali to mwasi abali couple mingi nalo batiki tata na bango to mama na bango te. Owazwana na mobali na ye to mwasi na ye te bakoma nzoto moko. Makambo nyonso oyo mwasi azali negativite nyonso ya mwasi papa akoyebisa yango na baboti na ye na bandeko na ye basi zali ko expose mwasi na ye oloba traite yango ensemble basilisa yango ensemble po ete bazala nzoto moko. Ye akobimisa yango mpona ko expose mwasi na ye. Likambo nyonso famille ya mobali fo bayeba mobali akende koyebisa na mama na ye, akende koyebisa to na yaya na ye, akende koyebisa na papa na ye. Ekozanga pe kotia kimia kati na libota. Wana ekokokisa pe maloba na Yawe te ete mobali afali atika tata na ye pe mama na ye, abali na atiki tata na ye pe mama na ye te. Makambo nyonso alibala azali kokomisa na negativite nyonso azali kokomisa. Wana ezali kosala ete foye na bango ete bango mwasi to mobali bazala mosuni moko te. Ekotia pe poto kati na bango. Ekomona na pe kote na mwasi pe akosolola na mobali na ye te. Akomemba wa negativite mobali esika ya tata na ye, esika ya mama na ye.
incompréhension mpe kokota ekotia mobulu kati na foyer na bango moyen bazala bomoko ezali soki moyen bazala bomoko ezali te moyen bazala mosuni moko ezali te. Yahweh alobi ete esengeli mobali atika tata na ye mpe mama na ye. Mobali to mwasi akotika tata na ye mpe mama na ye po ete bakoma nzoto moko. Poni nzoto moko Yahweh apamboli libala. Bozali nzoto moko. Transparence ekozala kati na bino babali to bino bobala. Transparence ekozala entre bino. Forme ya papa okotala okoverifie okozwa ta mingi okoverifie banimero eza kuna. Mais papa atala phone na yo te. Phone na yo bomba yango. Yo moko yeba sekele eza kuna. Papa atala phone na yo te. Ça c'est pas la transparence. Wana ezali bomoko te. Yo pe papa phone ya mama okotala mais phone na yo mama simba te. Ete oyebi basekele ezali kuna. Wana nalo bokomi nzoto moko te. Nalo bokomi bomoko te. Quelque chose ezali koplache. Molimo na Yahweh te koumela kati na bino te. Mapamboli na Yahweh te kokita kati na couple na bino te. Po ozali koyeisa bomoko te. Ozali mosuni moko te. Papa okoki komema la négativité ya mwasi na yo epai ya bapara na yo te. Soki bokoki kobongisa yango bino moko ekozala malamu mpenza ndenge wana. Mama mpe papa yeba ete mwana ya mwasi to mwana mobali asili atiki bino pe akei kozwana na mwasi na ye to na mobali na ye. Okotika bango ete baumela na bolingo na bango ete kokota na makambo na bango te kopanza bango. Mama mususu bakoki koloba ete en tout cas mobali na ngai ezali pasi mingi. Mobali na ngai ezali pasi mingi na comportement na ye. Ye akotelaka kaka mama na ye. Mama na ye mpe aprofita mpona konyokola ngai. Mobali na ngai abala ngai te kasi abala mama na ye. Ezali pasi mingi. Nani alongwela na kabota contrôle maboti na ye te. Ebongi na mobali atika tata na ye mpe mama na ye mpona kozwana na mwasi na ye. Ebongi mpe na mwasi atika tata na ye mpe mama na ye po ete bazwana na mobali na ye po ete bakoma nzoto moko. Bakoma nzoto moko bapambolama.
Yo mama po ete olingaki te mwana na yo mobali abala noki. Sinon mo mosolo azwaka na mosala ete na kaka place na yo, ete na kaka esika na yo. Mais ntango mobali omoni yango ezali malamu te, yo otiaka kaka songisongi. Ezali malamu te. Libala ezali mokano na Yawe, ezali bolingo na Yawe. Alingi ete mobali atika tata na ye pe mama na ye po azwana na mwasi na ye bakoma nzoto moko. Baumela na bolingo na bango ata na pasi to na bisengo baumela libela. Nde ba promesse na Yawe ekokisa mikati na bango. Yo mutu bala uzwaka makambo na libala okomisaka place bandeko na basi, place bandeko na yo nano tiki libota na yo te, nano zwami na mwasi na yo te, nano zwami na mobali na yo te, nalo bokomi nzoto moko te. Ekozala pasi mingi po ete bozala nzoto moko boomela kati na Yawe. Mama azomona ete non. Aka mobali azomemela ngai na ndako ezowuta esika ya mama na ye. Aka mobali azokomemela na ndako ezowuta epai ya mama na ye. Ezali esengo te mpo na yo mama ndenge wana. Tokolima babalani ete bazala nzoto moko baumela kozala nzoto moko. Ndenge wana ekozala nkembo na Yawe mpe bapromese na Yawe kokisama kati na couple wana. Yawe alobi ekozala malamu ete mobali to mwasi esengeli atika tata na ye pe mama na ye. Mingi babali nano batiki tata na bango pe mama na bango te. Kotika tata po mama na bango ngelo bateke te soki obali okosuka susu bapanga na yo te. Biblia elobi ndenge yo mama omobali ozwi bozwi okotinda mbongo esika famille na yo ezali te. Non, toza bamindele te, bamindele elekaka. La culture africaine elekaka te. Yo papa okokopekisa mama te, soki aza na mosolo asunga mama na ye, asunga tata na ye. Yo mama pe okoki kokanga nzela te na papa mpona kosunga tata na ye pe mama na ye pe bandeko na ye. Kotika tata pe mama mpona kozwana na mwasi na yo to na mobali na yo. Elingi koloba te ete otiki bango mpona kosunga bango te. Kokoluka te ete bino moko bozala nzoto moko, kozala nzoto moko bote boumela na mapamboli na Yawe. Bolingo na Yawe koumela kati na bino pe bapromese na Yawe mingi ekokokisama kati na bino. Batu bakomona bino bozali na bolingo na solo, bolingo na Yawe. Ete bali koumela kozala nzoto moko ndenge Yawe azali
kosenga biso tango nyonso babali. Mwasi okozala transparente na mobali na yo. Yo pe papa okozala transparent na mobali na yo. Mabomba mite. Yo pe papa okozala transparent na mwasi na yo. Mabomba mite. Okotina mbongo na famille na yo. Mwasi fasengeli ayeba. Ke ozali kotina mbongo na famille na yo. Yo pe mama okosala eloko nini papa esengeli ko ayeba. Oete bozala nzoto moko ayoka ngona bato mosusu te. Okosala acte na bapara na yo. Mobali na yo ayeba yango. Okosala yango elongo. Ekotia bino moko kati na Yawe. Ekotia bino mosuni moko kati na Yawe. Te Yawe akoomela kati na bino nde mapamboli na Yawe. Mingi na libala ya transparence ezalaka te. Mpona kowela bomoko. Transparence ezalaka te mpona kowela bomoko. Mama moko abiso na Europe waza na ikasi sisteme ye soki salaki likelemba zwi mbongo mingi ke na banka zwi mbongo mingi azwi mbongo mingi ba euro mingi alobi na koyebisa mobali na ngai te atika na position na ye ndenge wana na koyebisa ye te. Azwa mbongo atiango atobola matela akotisa mbongo mbongo mingi na matela ya chambre la bango tala bongo ekota mobali ayebaka te mobali mpe ayebaka te mwasi alobi bongo na voyage na ngai naloboma mbongo ndambo na voyage na ngai na Congo na voyage na ngai etikala moke mwasi azonga kuna na Europe mobali alobi nasala mwasi na nga surprise nambongisa ndako mpenza malamu sala ye surprise oasepela mwasi na ngala koya ndako se bongami malamu tongisi bamili bangibo ya sika ake achange matela oyo mbongo ezali akuna kati change matela ekela bilokosi tango ekoki mwasi mbonako ekoki kitoko akoki nyonso so elala koatuka papa osali te mama akosepela tango amoni akomona ndako ndenge ebongi mama zonga na voyage papa yambe na aéroport wana tusa okende ndako ubenaka ndako kitoko tusa olola se chambre ndako lola se chambre mobali na ngai matela ozoma matela mosusu oyo nini osali boyo me mwasi na ngai nabongisi matela kitoko mobali na ngai okomi ngai nakufi na ngai mbongo ekeyo
tala wakabuya wesa likamu esala mana ero mbongo mingi ekenda matele ekende na bilokosi ebwakama mobali pe nsima ya regrete balobi motuka mwasanga azwi pe fimbo toseka akosaka na ye mingi me bokosana nzoto moko ndenge nini libala mpe okoki kokufa pene na ndenge moyini mpe akoti biso mabali tokoluka ete toumela kozala nzoto moko la transparence na biso baboti na biso mpe fo bayeba ete non bana na biso ya solo basili kotika biso po ete bazala nzoto moko tokomemela bango banégativité te tokomemela bango banégativité te mapamboli na libala ezali na motuya mingi okoki kozanga na bino manso soki transparence ezali bomoko ezali kozali koumela kozala bomoko yawe akobatela bino mpe mapamboli na yawe ekoumela kati na bino ntango nyonso yawe abatela biso kati na liloba na ye ateya biso koleka na nkombo na ye mosantu. Aleluya. Yaka nkolo yawe na nkombo na ye mosantu. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs internautes partout dans le monde, c'était le mariage. Vous avez suivi la prédication de notre papa, son éminence, le premier souverain pontife, Wapipai Aliesaki, Bisso Bandeko, Balani Pena, Balana Kala, Pambate, Nakati Yabolimo, Fobo Sala, Motemoko. Merci beaucoup. Quant à moi, je vous dis merci. Rendez-vous dans le prochaine prédication de notre papa, à suivre aussi le dimanche 31 octobre. Vous allez suivre la réception, la prédication de notre papa. Là, je dis un grand merci derrière la caméra. C'était l'ingénieur Radi, désolé, et ingénieur Julien Lewata à la régie. Quant à moi, je vous dis merci et à la prochaine.